Lelo atika makelele, balive, balive. Mosala oyebi kaka mwa balive ti mosala oyebi kaka balive. Mobali maso afandeli TikTok, soki afandeli TikTok, soki afandeli Instagram, nayebi te soki yo yona na moto asala Instagram, ozalaka ya na leki na okitisa voi te. Okozwa nakotala te, okende olongola nga na famille na biso na prudence apamba na ya awa mpo nazala na zemi, naboti mwana liboso. No chéri, ndenge obota boye na obala o obalanga te, deuxième mwana, troisième mwana, quatrième mwana, bajeune lokola biso tobala 4. So sikoyo bambula epusa, tokoma bana combien? Obidebi te. So ekolo bino bolinga kobota mingi, oyo tokananga nde na vie nasisa mwana obote, nabimisa misaki bana chaque année. Eza eloko osoli na bandeko, okende loba kokota ata na ndako na ye te. So okoti kuna, obima nde oyela ye te, donc obima na zemi yango. Boyokani te. Toyokana nini? Nga moko naza mature te mpo nayeba mambo osala. Ngamona et puis oza ekolo mabe, ekolo oyo soki kaka mwasi azwi zemi, ayebi soki non papa na na retard, bokesala prière. Ata naluki médecin ngo ndenge nasanga curetage, mwana te ti lokwa libanga matata obima te, ti akobimaka te. So akoti 9 mois ya mbala, ata nazwi zemi, nakoyebi biso te, mbala moko nake bumbu. Zemi yango ogangela, nakanga ko basinga na viole apres zemi ekoti. Sentiment ya biso mibale, mais avantage ya yo. Oui, ndenge eza bo papa, nga na kolinga na nga te une jeune fille comme mwana vanda na ndako, bana na nga batelenga na telenga aloko, bana mabata te, bana fo bakende école. Pesanga mbongo ya bango nyonso surtout 4, nakotisa moko première maternelle, deuxième maternelle, troisième maternelle et puis na 4 na première primaire. Pesanga mbongo nakekomisa bana nga. Donc oganga nyonso, oganga, okanga kando, olobaloba ya mpona mambo ya bana. Irresponsable. Ah. Mais yo mbongo nga auti opesa momo anga asala te, otuna ye te mbongo euti wapi? Mbongo nini? Mbongo nini? Mbongo opesanga, nasomba perruque nanga, nasombi perruque. Mbongo nini? Koma euti ya wapi? Euta pa mobali. Omoni nde yo ozela nga na peso, nga mpe na bato na dépendaka na bango, baede nga, nga mpe. Eza na mosala moko ezalaka facile, esengaka kutu moto adepa na motu te. Kende kopepa wese, kozwa mono mbala moko oyelinga. Oza te, etumbaka nini? Lata baga, lata baga, soki etumbaka, lata baga. Yoka mama, honorable Kuchi Kanawa, honorable Kuchi Chomba Kanawa. Kotisaka honorable Kuchi te na makambo na biso. Tika ye avanda na ngwende nde na mosala nazosala. Kokotisaka te mpo luka baraison, ozoyoka? Ezali nete lisusu lelo mwa possibilité obima eza grâce à papa oyo, honorable Kuchi Chomba Kanawa. Asali association na ye inde 3 ebisinga décor, association yango oyo bajeune bosadere to soutenir vision chef de l'État. Sikoyo nasadere. Ah, mobali nanga, combien ba ONG bakoti sokata ya liseki? Non, décor ekota monoko mabe, babenga na yo oyo honorable nde yo okosala yango bien. Moi, je t'ai toujours dit, hein, soki olingi nga na aide yo, pesa ngai fond, nake na ngai Istanbul, nakutani na Beni Shimuna, ata na Lorette Bumbu na yo mabenza, bakotisanga na koba bilamba. Beni Shimuna ko bazala na maison. Beni Shimuna po lelo ekomi moke moke na tirki oyo kingani, kingani, kingani. Eza na bato oyo so asombi eloko ya première qualité, oluki yango ape na Congo, omoni te. Eza neti Beni Shimuna. Na yo mabanza, pesa ngai siko, ngai mpe siko est-ce que ngai nadepanda susu na yo te. Pesa ngai en attendant, pesa ngai. Pesa na mobali. Pesa na mbongo, pianga mbongo. Nayoki ya nini? Nakende koinscrire bana. Ko mama, non, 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 nayoko bien. Ozoloba makambo ya cope, ongosangisela nga bana na makambo ya cope finalement. Napesi yo de makambo na ngai na naposa de makambo. Pesanga mbongo, nakende koinscrire bana na okate na école epi pesanga mbongo na ndeni, na ndeni. Kosalaki mille esprit na yo te, bachapato apambama, inscription to mambo osala bana na osango na école nini? Leta esi azwi bana en charge. Ntango oyelanga nasalisa bana boye na bana fo batanga nini boye, yokanisa décor lokwa nasambriaka information, nalandaka te. Omoni okiti voi l'État congolais azaka l'État bobanda kofinga kofinga na génération ya génération de mbula te. L'État congolais aza l'État oyo aza l'État mo responsable. Amoni ke bana baolela, bafamille. Oza na poso, opesa mbongo, toluka carburant kutu na mboka na biso eza te. Bongo gratuité ya osani? Gratuité ya osani? Merci. Est ce que nga bimisi mo oyo bimisi, olobi bien gratuité, c'est koyoki lisolo ya gratuité na enseignement ekoti en passant, obakisi susu en passant, obakisa so eloko après en passant. Beta lisolo, décor aide nga na mwa quelque chose, tosombela bana bakaye. Décor aide nga na commerce, kolobela mambo ya kotanga ya bana te, parce que l'État, oh, boto baloba gratuité engi olakisaka l'État azwi bana en charge, c'est tout. Tosomaka fourniture scolaire. Baotango ofele te bebe, s'il te plaît. L'état azwi bana en charge, mais ngi oloba te biso tokoma ba irresponsable, tobotaka botaka, faut planifier na vie. Tobakisaka mibale kuma six bebe, s'il te plaît. Yakolia ba 13 mois. Yakolia ko bebe. Bozwaka nuka. Viens manger s'il te plaît, olingaka kolia, ya kolia te bebe. Naboya, tikala boye. Yaka olia bebe. Tika kwa. Ah bebe. Bebe. Mwana ye aza kolela. Tika kobangisa. Nini yango ozolela kaka propre propre? Esali nini litoyi? Okoti nzete na litoyi? Nani asali nini? Professeur akanili ye litoyi. Ebandi ndenge nini yaki ekanelo litoyi? Osali mobulu na classe nini yango? Abandi baneli. Siko akamoli litoyi na nini? Loba nanu yo yo. Nakunya. Papa Manuel, kasi okendaki na kombo te. Alobi kombo te, olekakende ata na kwanga na dendo. Biso bantu kobukola ye. Kwanga na dendo okende kopesa ye professeur. Yango abendi yo litoyi. Na mbongo na maboko. Alobi kombo te, mama lafula ngai ye. Ya boye kasi ala mwana aza kudila mpasi bo. To bana na ye soko nayibaki bango na ngai nakenda kokamula bango mpe makutu na bango. Zila na peuple. Ye professeur fale kutu bino na bino bana bobunda wana eza ndenge mosusu. Ye professeur akende okanelo yo litoyi. Lelo akoyoka ngai. Atelema lelo akoyeba nga. Foka tosala bongo parce que soki tosali bongo te mawa trop, tosala eloko te. Biso nde tomipesa, so tomipesi. Papa ya solo, ata yo moko mwana ya moke boye bokenda kobeta ye. Bobetelinga mwana asaliti ye yo simba nzongo ma ma papa lembe papa na ngai toyebi eloko te, tomoni kaka mobokoti boye likambo nini nango. Mwana banda. Oyebi mwana oyo atangaka ba te, atangaka kaka. Oyebi ye te. Atangaka na biso. Bon, sikoyo mwana ye classe na ntongo, mwana kala mingi te, natala mwana azozonga na litoyi pasi. Nani asali yo boye? Oh, mese moto asali ngai ezalaki travail manuel. Ndenge amemaki kombo, ifale bamema kombo, fale amema kwanga na dendo. Na biel. Est ce que biso tokobokola bino oto bino bokobokola bana na maturité? Eh papa. Papa, loba malembe, ezosuwa. Mukwata. Ayawa. Yaka nanu. Aya. Mpona nini konyokola bana ya baninga ntina novoyo? Kamoli litoyi. Tofina kutu ndenge eza boye, ezokobima na kati. Tala tofina. Eh papa. Na makila. Yo yesus. Papa. We tava Emmanuel nasengaki. Yo yo yo, mwana oyo akobokola yo. Papa, yo tata na ye. Yo. Yo tata na ye. Nga tata na ye. Mwana oyo aza mobulu. Mukwaba. Mwana oyo aza mobulu. Mobulu na nini? Apasoli bave. Nazotuna ye mpe azoloba te. Sikoyo yo eteka na combien? Yo molakisi mobimba eteka na combien? Kende tuna frère Patrice. Yake tuna frère Patrice. Papa, ezala mbala ya suka totindaka bana na classe mpo bopia bango mayele. Yani. Noke babanda kobeta bango. C'est contre la pédagogie. Bayi lopoto babengaka yango bongo. Ya nini? Yo ye te. Mobikisi. Mapa mobikisi. Yaya bamolakisi na yo na Makambo oyo bino bozosala yango te. Babengi yo molakisi. Ozali wana mpona kosala nini? Kolakisa. Ozali mpo na kobeta te, mpo na kofinga te. Bozali wana mpo na kolakisa. Ntango oyo obeti mwana, mwana kokotisa kobanga. Ata otuni ye motuna, ata azali na eyano ya malamu, mwaye aloba. Eza te. Mpo nini yo obetaka mwana? Mais euh, Mukwabo, oyo tosala oyo ezolakisa mpenza kipauvreté ya biso contre la, la, la pédagogie. Prof Doudou. Vraiment. Prof. Travail manuel kwanga na dendo. Mwana. Wapi? Travail manuel eza nanu nini? Travail manuel. Travail manuel. Ta biso mo mutu tosala yango travail manuel. Eza nini? Travail manuel eza eza lokola travail moko manuel ndenge ezalaka mutuka automatique mutuka manuvel biso tosengi ye travail manuel fo apesa biso kwanga na dendo ye azoya na kikombo ngai naolia kombo Travail manuel eza mosala oyo moto asali na maboko. Kasi mosala asali na maboko nde mutuka manuel soki osali osilisi oluka osala nini olia te olia nini kwanga na dindo te oh, kwanga na dindo sikoyo kozula na mwana ye, ye akoki kosala dendo ah. ye akoki kosala kwanga ah. kwanga, kwanga ekoki kozala nango mpe manuel mpo ozwi kimpuka osali boye olakisi mwana okangi makasa mais mwana boye travail manuel yebisa yaka na kombo yaka na dessin meme osali nini nalobi mais eloko moko ozoencourage ye te na encourage te nabi dendo batumbaka yango moto atumbaka na maboko yo oza mayele te yo mayele te mana sa mbeto te telema na sa mbetu papa ozokotela ye papa nalobi bongo te soki nakanisi bambongo na biso ya mpeye nakosimbola nzoto aza na raison asengi kwanga na simbanga na nzoto simbanga na nzoto papa tokobambo bacre tokobambo bacre parce que na signe namoni bango molekisa osimbanga na nzoto yo simbinga na nzoto nasimbili yo ozoboya gratuité mwana soki kaka na longola motema kindoki na bino boza nango oyoki bokomise kolakisa nga mosapi te osimbinga nasimbi yo lisusu nasimbi yo lisusu naza mwana tata nasimbi yo lisusu meka okomona oyo okokoma obikaka mposa mona meka yo komona oyebi ngai te ayeba yo yo nani oyoki yo nani bokomprena mpe biso tokomona mpasi mpasi bomoni oyo ekola mibiki so omoni bansena bango mosenga bakwanga na dendo parce que tozofutama bien te te bokomi mpe kolekisa ntango mosusu olingi oloba gratuité gratuité esali nini eza nanu na ebandeli bopesa yango mpe chance nde bopesa yango mpe chanceolia gratuité tofuta bandako na gratuité tofuta courant na mai na gratuité mais salaire na yo eza kaka yango eza suffisant tozokoka kosalela yango te eni koyaka mpe bongo te na ye ndenge nini yo nde olingi olekisa osimbanga na nzoto olingi olekisa osimbanga na nzoto mais mpo na nini te nasimbi yo nasimbi yo lisusu ça va omoni naozwa yo nasimbi yo lisusu osimba bato na nzoto soki nasimbi yo esali nini osimbi nga soki nasimbi bino esali nini ozosimba nga na lipe autorité nini naolakisa yo olakisa nga nini nopige yo natya tai ntie ezalaka bongo soki kanda ekeba inti ya mibale ezoya ya misato moto akufaka ya mibale ebikisaka me ya misato moto akufakaeza mambo ya koboma moto awa ese donc yo ti olongai ndako noyaki mpo oboma moto awa nga naye koboma motu te nalingi sikoyo osimbi ngai dozosimba ngai soki yo te nakosimba nani te okosimba ngai te okosimba ngai te naza autorité bana ngo atangisa yosimba ngai yosimba ngai mwasi nasimba ko te osimba ngai aboni ko nasimbi yo kosimba ngai te nasimbi yo nasimbi yo nasimbi yo nga basimbaka nga te basimba yo te point yo soki osimba yo point mpo naza mobikisi nga mpe nasimbi mpo naza molakisi ozosimba mpe nasimbi yo ko Merci. bino nde bozoyokisa bansenya soni mobola ozosenga kwanga na dendo nasimbi yo lisusu nasimbi yo me nakozongela yo nakozongela yo mokolo nini nakozongela yo eza, eza na bato mpenza bazobebisa bazo mokili ya tata na esika atangisa balobi gratuité tangisa bana yo bakofuta yo kaka ya ofesha soki botiki yango bopromouvoir yango ekosala nini bozwi lokoso botie liboso mingi mpe bozoloba esimba te oh! mobola mobola lisusu nazwi bakiti na bino.